Voilà. Passe à Congo na bungiango. Même avec le Congo, Congo ça n'a pas la passe. Pour fouler son Simba ça va toujours dire maman. Pas sur l'équipe. Tout le monde a ma cam. Ndeninga mukolo be pechana nginda ngana tika la kabo boye. Orte yo zanze to renyaka na pourquoi. Manga e soko comment comme na loba. Très bien, et comment? On peut se piste clé au 2022. Voilà. Nga eumela telo kwa na zo fife tikanga. Yo prier telo ko se kila manzambe yo kanga. Problème na yo eza olingi bisengo koleka koluka. Ozotala jo komi na ngote. Ozokanisa pasi na yo pe Simba fo ba idona batu misusu. Or bibe lobi ko chelike na mutu. Très bien. Woloninga pona sali nzadi mais na suka komo na ndeko mama na marquoi vie. Yeba place oza. Sala takan. Et puis on réussit ça va na souci ça batu nzamba pesa yo. Très bien. Et bela mibali ba kozanga mapambo lipo ba négliger basi na bana. Na loba clair au priorité et kota en archive. So yo kinga bien. Très bien. Mibali bele ba mitema mabe. Ba négliger ba loba na vérité. Négliger moi si na e. Mais moi c'est pour maranjo to poya soa. Ce qui moi c'est pas ça mabe. Moi si soka ça mabe ou ba ningo ko indiquer. So moni moi c'est ça mabe mais ce qui m'a dit ba la té alingi yo. Et na point moko pesa qui accepter pas férié ya e. Et facile. Tout ça ya alingi yo pas fungolo ya ye. Très bien. Na lo mama kama mike. Kate. A coach esprit ça si on a kufa na kufa si on a koma na koma. Courage na commissaire poto. Minute TV pour s'abonner massivement. Arcel Oumela, caméraman Abisso, Victoire Likunde. Victoire Likunde Batikayo. Connectez-vous et abonnez-vous massivement, surtout à la chaîne Alice Mibilou, la patronne à TV. Vous ne serez jamais déçus. Sérieux de Longue BCBG Football for the best of the all. Toujours, c'est mignon. Merci d'être fidèle sur Alice Mbilou, la patronne à TV. Chers amis, vous êtes en train de vous divertir à travers votre émission Connexion 24. Nous réalisons cette émission à Kinshasa, la capitale. Cette émission est présentée par le vôtre Arcel Kitoko, l'image de la presse par Popi, le maréchal de la presse congolaise. Aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous avons le réel plaisir pour nous de recevoir pour vous Pasteur John. Yé Azasumut Oyo. Il y a co-présenté. Alors, c'est pour une première à la chaîne qui est Alice Mibilou, la patronne à TV. Mesdames et messieurs, je vous informe que cette émission d'aujourd'hui, il y aura à boire et à manger. Si vous n'êtes pas encore abonné, allez-y, abonnez-vous gratuitement sur Alice Mibilou car vous ne serez pas déçus. Cette émission est réalisée par Victoire Likunde qui est derrière la caméra et je vous dis merci beaucoup. Merci aussi à Alice Mibilou. Montréal, Victoire Likunde, font la biseau. Na recevoir mon invité qui est Pasteur John. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Kitoko makasi. Voilà, bato tala yo de partout. Na évité au webs ba congolais ni au bazi occasion tala. Na linga bango mingi. Na lila bango pe donc il m'a baqué tout ça bien. Mon frère yo kanga bien. Voilà. Au 2020, 2021 ndenge le kaki et bien ça biso mabakuté. Très bien. Et Simba te o azana compagnie salisa te ye moko nzoto na compagnie. Voilà. Était sans compagnie. Très bien. Na beti bicha makamnanga monenge le kaki na komisi nzambe pa batelinga ti lelo. Yo kanga très bien. Voilà. O le kaki na malamu na mabe o ya inainga to pesa inga raison eza kandika compliment mukindenge salaka. Yango te likambo suko nzamba tena kati ya vinanga. OK. Vinanga so dépend de l'objectif na suko ko bimisa nini. Était sans comprendre. Très bien. Yango na bisaka batuke ko zalaka na suscité. Zalaka na sengo po komi mukola lelo. Kokoma lobi etalinga na yote mutabombeli biso monani nzambi. Na bité so comprendre. Très bien. Yango moninga Simba te na zaka toujours bien. Na yebisi batutu bolinga bino moko bolinga oyo to bandi na mona ne oyo boke na ngoti suka go jape na maîtrise ko bimisela bino loko malo da malonga. Kanisi yango. Siko 2021 so to bito to sala bilan ya Pasteur John. Est-ce que au connaître que ba difficulté to oleki sango non? Na yebisi yo bilan nga depuis au mois na tilelo yo kanga très bien. Voilà. Et c'est un cas positif. Oui, positif dans la lobby. Très bien. Banda bon moi na tilelo positif. Pourquoi? Joueur azo pe matin mettre à chaque championnat. Ben ngana ba je tika la kasi fait azam meilleur na kati équipe wana. Kokoma nanga banda bon moi na tilelo c'est que nzamba agréenga. Na ndenga moninga na zana na temps oya pesinga pe na vivre. Et Simba te équipe nyonso te mimaka champion. Ya pe na ba moment mususu ekomaka lokola échec. OK. Chaque année landisaka te jumsu ba pe maka. Ne pas dire que ceux qui ba pe minde ba ba footer. Période de nese bango te. Période mususu ba senga ba sur Ligue des Champions. Je peux s'arrêter ba betango 1 2 3.
ça même basakani be jouer sur ça peut se récupérer ko boya kayote na peut se conseil voilà c'est pelaka na temps mukenze ma pesi biso pe ma ko vivre lingo zo sala na mabena malamu pesa ngo affection e ko bimiselo ko malonga très bien po sengo na ngai ko se pesa yote mais ngamo ko sengo na ngai ko pesa nga kimia se longa mo ndena na lingi voilà mukile tonda ba métier chaque muta se perna métier côté kuti ye mutelo ko langa memanga na wenzina teka na okokate pour mbongo na okokate c'est juste un texte bloc à relier à mon na meki na aussi ça bénéfice nyonso na bité ça on comprend très bien on a juste pas directif mutu muso mona bongaka na ki chauffeur mutu muso mona bongaka na voyage voilà yo ngama comme na loba très bien vie to pesa na ka faute té to luka rande ko yeba ninyo yo sana ngo capacité sala o ko pesa sango poso ki kimia et là on est en Afrique ah bon na webisa yo en Afrique, balingi soko tanga ngape fona tanga. Faut appeler licencié. Merci. Or, jamais. Tala na mindele, mwana soka boyi ko tanga lingi bale, babanda ke bande mo mwana bale. Voilà. Tio mone simbi. Nazo pesa ba directif yoka. Très bien. Soki to kenda ka classe, ezaka pose wa maele ko tanga na ko koma bi mazo baté. Mais la plupart ya métier batami na bato, oye bongisa bato koleka bik ezebele. Na mona ba musicien yo yebi. Na mona ba footballeur yo yebi. Na mona ba comédien yo yebi na mama kamike ba métier za ebele mabe ya RDC soki muninga osala musana e moko boye mo wali pona ko chola e voilà bon dépendre na été a ko dépendre pe na binoté copie ya zo sala je sengo na e mais bon pe c'est faute très bien mais même pe na oyo yebaka oboyi Congo soko tikali pe ko kanyi maboko ba betelo maboko me yali cho boko na yeba bango na lo bano polele très bien merci à Alain Tita Andro quoi les puissants merci à vous Yolande Ntela Diama Sardoise Mokonzi ya Oteki Bilamba na Yolande na Hollande na Pesio ba merci belé Pasteur John. Qu'est-ce qui manque na ba Congolais pour na ba émerger na conscience na bango lelo? Congolais azaye moko zoba ya ye moko neti ba biso. Oh, na lo bano polé. Yo moko fi faire partie. Na za vrai Congolais mais na za vrai zoba. Na développer. Congolais mi ndingité. Congolais lingi lo kunga ne lo côté. Très bien. Congolais lingi ba mona ki akokanjo kana simelo côté ko ba biso. Comment finanga soki na passe na zo mi pesa na bisengo po batabala ba betelanga maboko me na kati ndeko sana na mawa. Yo kanga très bien. So yo kinga na fungolo ba branche férié. 2022 kanga ba porte. O pesi nzambe faute. Biyoma yo sala ti lelo oza muto kota lelo. Mais nzambe na mawana e atiki oti lelo. Côté msunga na tambola ba wolo la ngatala moyibi ndoki ndumba goma na te so comprendre mais nzambe apesinga faire de rekota ba o bazana ba projet na banga ba so na fa na talité fe nzambe teki bakufa siko comment on peut nzambe faute na makambo yemo falo dresser ka ya salela yo ndeko na ngatoke malene voilà passe ya Congo na bungiango même avec la seba ki Congo ça na pas la passe pour fufune so ka simbe ça va toujours dit mi aveugle asimba ka fufu mama ina pesa bino 800 yango ona ja fa dame ka boro yo yemo na dame te maza santinga na kotonda te yo kanga très bien so yo kinga na réalité ya Congo voilà to tondi na l'église oreto luka lola to so luka nde passer sile na ndako lo sambo ici sa capacité le sambo repose directif ko linga nzambe abomba ona ba danger mais so ko condition mo na courage te nzambe ko puye yo te na loba no clair noir sur blanc so yo kinga challenge ba transférer ma pambo lite kwa nyongwa mapa jamais so yo kinga kende église prier banda to ting poko sana nzala passer la loba amen o ko ko tondi sa olia o ko yeba n'habite so na loba noni très bien tala o man na okaka ma wato na loba boye ezo pesa nga RDC ba tu bazana ba capacité ya bango moko ba bimisela bango ba koti na distraction ba kabeli bango kwa ke ngamo ko longa na pesi fi nanga congé mais na zobela te OK na boy ko bima na tongo pour ko hein dans ce sens comprendre très bien na jumisi na pesi na politique politique est simba te est-ce que bato bele ba na Congo ba vie politique ede bango non na lo ba no poleli so kinga bien très bien linga oyo za na ngo nzamba ba tselo bele ko koma na nga lelo eza pays te ata na zaki na États-Unis so nzamba ba na kufa nde na kufa ko vivre na ngeza mawanzambe o prier te ko se kela manzambe yo kanga problème na yo eza o lingi bisengo koleka koluka ozotala jo komi na ngote ozokanisa pasi na yo pe simba fo ba edona batu misusu or bible lobi ko tielike na mutu te très bien na te so comprendre très bien compter na oyo yebisala esengo mutema ekokamaka selo catégorie poids okomona nga na 3000 francs yo seki
mais 3000 ans ndako so bana balema tembele batapa mobala solo ye yeyo ndako nanga kikuko mwana nga na litoko yo soko mona okangi solo ki wesa na kuteleki ndako na nanga mais ndenge na nimbela kati tongo koleka yo mtolala ka ne ponche yo kaba schéma 2022 na ozo na temps obanga ka championnat misu pamba kolata bilamba kitoko ne pas dit kasa na kimia na mutema zoba est-ce que soko na loba très bien pianga matoy na fungolo jeu de jeu mututu ananzela challenge akutana nango pasi nanga ko betela ngo lisolo te po ya yo oyebite batu nyonso ba na mukili ba ko na ko bonga na facilité te soko na sana faux pour pe simba fonga moko na miboma nzoto très bien donc bazali ba ndo délivrer pamba obenga mataka ba salo délivrance mama aso sele l'équipe to mona makam ndeni nga mukolo be pecha na nginda ngana tikela ka boye orte yo zanze to renyaka na pourquoi manga na lilala baza sukali mena munoko bagudi différent yo za paipa ya guni nini otelaki na moi to tali na fois normal oyeba habité sur ce combat comme na loba très bien et comment na personne ba piste clé au 2022 voilà nga eumela telo kwa na zo vivre tikanga na zaka na équipe atana ko taka na terrain mais coach atanga kana kata c'est na sélection na bonga te mais na ka parmi bato baza tanto 2023 ya yanga olengani ngana kamwaka ondo transfert tala yoka omoni yo ozana mfutema wana ba fa enseignement ya kala yebisanga ki exana patience pour na sina ndimela nzambe na vérité et ba na répéter que muto azana nzambe solo to loku ya lokuta na kisasa koma so azana nzambe fuba monongi ongindi o pa nzambe roza la kosambela bien mais tanto mapambo na nous eyete so passer à lobi ana mapambo li pa nzambe bien fo 2023 nana lobi vrai okoyeba très bien so zo comprendre nga ya omoninga na yoka kabiyoka yokate na yoka kangamoko na pira confiance na nzambe et simba te man fou atana bimi piaka na force qui mena suki wana na sala nini boniko kamia ki seko ndoko tana banda wa vitesse na créer accident et vitesse on comprend très bien tikanga na kwana zaka 4x4 na kosi o kinyoteka tina kokoma eza la kamia ki saka so eza na 5 litres pas moula neti ba yas neti ba desa ici to ba catch jamais moula na zela plat 5 litres on kota mbonga 30 litres ndengeni bata pierre loko babiso fana que no pona ko bula kota bumbu na matine essence na zongi zwe oki sasa sakana yo o matine sasa zongi zwe tala ongoka o so lamba mbimbi sa figure sali 4 jours o chauffeur ngolé nyons bo chami sapite o so la na inelo l'amour tala libange beti batol mangi ko likola tel mo kanti pou o lamjo ko tala nzunga ya mbisi na nga kota yo abebisa manka yo kutana kopo apetala bilo na loba fole kapomona batu bakanta batu babonga bazanga nostalgie bana makambo oyo kolongoka bango te ti libela ato monye na mbongo abeti discours azo bakini ba 1900 autant na kemba kama sekite elongwaka te biso toyeba kotala ka lokumu nzela lokumu elekisaka toboya génération lelo kobanda 2005 ti lelo batu balingi ya facilité très bien wana leki opesa $100 ndo tindaki nolangwa na bar kama koma piaka yaka bakate Congo ndengeza Congo komi na passe na peso tiwa wapi ngape famille zotela ngana za na bana Congo kale zeso pesa mtudi $1 akota ata 6 mois tala kaote akomote ka mapa po mbonge mata ko ya nokite po mona ke pas azobunda lelo te ya kinga passe na poto ma ya comment muta sala mbongo sala ba dépense ma question ko yo goy na ote yo vrai voilà weza challenge tomoni ngambo tala na olo makabuso yo kinga bato ebele bazokosela nzambe mama na otela boye na mawa tozo defa kolo mokili ndeko na ngai na ofungolo biyo mana sala kabakisanga misapiti lo na komeza mawa nzambe ngana mutu na koma ba escroc aventurier ba église ya bimika kasi ba église ya bimia tala ba bi pesa malamu ezanga be ezali siko la majorité ba église ekomi de ba aventurier et puis ngana sokam quand les élections nzambe bengi osambela foki okima lelo communication dika ndoto moko ya 2 minutes ba nzambe bengi ngambunda bi ebimi kopesao Obunga le kosote. Aka c'est invitation. Est-ce que dans l'église na biso ya Congo, il y a aussi des faux pasteurs, aussi des vrais pasteurs. Ebele, batiri batuna. Surtout ya ka utalisa. Ba goy linga utalisa. Nata na document na ngai komi na ajini nini? Kete sa document. Prophétie, nga prophétie na nga moko. Fona lukela nga na bimisela nga. Na kozana patience pona Olivier na mutute. Na bonga te na relaxa nga moke na lukaki. Sekanga na pembeni nga mutemeza ke na bundaki mina suki.
na boy bobetelanga maboko panza me na lingamité na lingi bongolo langa panza ba compter que mutu malamu yo 2022 na bonne difficulté 2022 olobi to ki ma pembe to ki nisikoyo na pembe Pasteur John ba pasteur na biso ya Congo selon yo banani ozomona ke no ba ote ya penza ba nzambe wana komi parti pris so lobi bongo parti pris dimanga na lo bano par amour na lingaka mabete na lingaka nyose sala bien na lobi ka ke parmi mabeza e bo so ngama okolo mabe na so bata na sima okolo bien okoye bandenge ni yango na o 2022 na opeso conseil yo kela yo mingi po bimisela oyo banga nzambe makasi ki obanga ba passer soko moni obombi shimboki omoni passer obombi mulenge masanga soka leki oke pembeni ba to to mi dimanche zo mba ko ganga babite o pierre malamu ye donc on est pas nzambe fi infiltré na boy ba jeu na boy mto ko tele matangi verser bible makasi menzo ka kosa mtu na prophétie Nicolas Mbongo Dibala zaki na a atindike na gauche pour pesa ki di ba pakapeli mobali moka poto comment pesi moi si mobali poto akena poto amumi poto même konyo kwama est-ce que nzamba kotinza libala boy na yebite hein na ba no polele ya moninga na yebisa même ange ko tchela ngali to ite tika 900 chibongo tika ngana pota na moi sinanga oh samsa toboka misalela nani yemoka lingaki moka su asuki so ba pesa opesa ngaba ni sanya ngai te tala ye eva ba pesa adamu ba pesa ke eva tango ina ba ni sanya moi so pesa ki nga so ke fa cheki lito ye moko ngalela na nani makama mikolo meme nga tikanga na lela ngamoko oh ange tikanga yi moi si nanga motema nanga na bo centre ngalo ka passe na olela o ange très bien na lo na okota po yo ndo sa ki fotif o kabela ki ngai pona ni metikanga mo mise ekwe ya yo na pese ba pise tala so yo kinga challenge voilà moi so linga ta sama comme maboko bombe na famille so ba tete mbokimi na musika pecha tete obengana libela yo na yina na bana mosi na ndako kolenga yo leki yo kota bitumba mbanda yo ozwela ngaye nyam oui oso wana mosi na lega ekota ko ngata to ngundana ma po mbata madama te fimi singa so ko so na konta mu OK aux ambassades de ça fait affection so yo pe kisa tiens pour la tête ticket ata zo benda nga mbonge zo kenwaka yebisa mama ndo pe so ticket tana sesho biloko nangali ya simo kene na voyage jeudi on nga bituma na chambre okota donc kuna yo tala na pe so batala au contact na sekina tala so yokinga na transfert au document toto yoka to ana l'air moko yokanga bo kontisi masimu place ezate vie eza bien o eza challenge OK comment likambo moi c'est le mobile que no benga passer la catholique likambo jamais o tselenga litoy o katelanga likambo ça péché il faut o katelanga likambo soka zo bota tete za makamusu mususu oto bundaki oto swanaki on talinga na ye tantonga na to sa ko ya lobakate sheri na boy quit na zonga kana quit na quit et yo quand to bundi kamba passer ça wana exacté boni boyeko moi sinanga sa munoko akatilanga kama ngala makasi abombanga desa soto soni mukalo belanga on a corriger na mambata oh na boyo ke pas passer ro envoûtement kotiwa wapi amakenga mi yango pe kande bi ebimi boni boyeko yo na peso ba piste clé bo kota mabe bo viola droit na te so comprendre très bien so yo kinga na peso clé ba nyama kutu ba sona ka ba bundaka na kosi yango wana bongo bato maman mon frère na lo bano 2022 so kinga na teo facile ko pesa ka yo moko fotité zo makamuna je ko bima PG très bien mona mukili pete poza na songo mututé bete calcule batu bazwa bo mengo nyoso bimango wapi yo bololo saka shebino ye 30 ndako bakele na salle de fête ndengeni asundoli yango sakana yo tina mbamba abana ba piste tala so yo kinga zala eloko eleki yo moko na yo moko azate boko ya deux fois te o nga balokanga yo nga eza freinage ba balobaka bongo ba goy OK na be compétent atali fe baninga ndudu tami pesi faute nga yo nana faute wapi sia faute na nga ni nga moko kolonga ataka nga suki tina se nana faute te na soka ndete po yela nga te mena kana faute te tala ado eza pela bato yela bango bazwa wana o bazwa po longola ka complexe nga banda na kola tino na lokota ta sans fraté nga na lokota te no kana sango na lokota nga na tala oni mboko yo foye ba yango deko nanga na pesa ba piste clé voilà nga na mama na taka
ya moni ngaso na beti cop na jiko ma 10 20 so moni kaka na pantalon jean na kangami nango c'est fait banki nanga ya yango wana moi $20 na gumba na tira poche jean na muke na tuti même ko lala na laina mutu te na confiance mbetu te ako ibanga yo muke so bali muke ke ba yo po baksa po so tuti ka azali ka yo sakana wana BJ. Ça comprend. Très bien. Là, là, tu as tissu pour sopana. Et quoi, on a fait quoi? Si on a dit 4 jours, il y a une banque. Yo. Ah, tu as une banque. Bon, on a une banque. $40, $20, il banque na la banque. Bon, et puis, $, tu as $5. On a 20 000 côtés pour qui peut $. Avantagé. On a fait ma piste clé. So, yo kinga challenge. Na vie, on a ozongela. Linga oyo kuti lingo oyo za. Kula le kumonana. Na on peut se conseil. Ko calcula ka vie na ote pour mto kosenga to koma 2026. OK. Eza ma wakolo mukini. Le baka na mawanzambe soka lingi na kokota. Lukela ka fika nde to lesa kango. To liaka to kola ka to yebite. Ndakolo ngati na zokola na yebite me matame ezote tuka. Soki ngam ko kolonga na zakananga na botamana ngana yebingate bona okamwani. Parce Pasteur John Bato bota la biso balinga pe baeba makambo bimisaka na monoko na yo ezaka donza mapesa yo to ovana bo yo moko zo créer yango mais on a le bi français te na bilinga lingala na lo boye salaka na pesa ka piste clé pour sentir que ozo tia vine rêve zele za na gauche moko na droite ko bile be tapité très bien ya ndenge to ya so que simbi to koti na ba compte bato ba ya ko ba bongate mais ko bongate ne pas ni ko sana kimia te na bongite pour makokine timine monani te mais kimia na ngani ko bino batajib. Là, nous avons motambo li makolo mazo za na santé malamu koleka mtaleka na jeep chaque jour. Ouais. Après ça ma piste. Là, nous avons libala ya to fan de boti bana kitoko koleka bato alliance. Na to so comprend. Très bien. Là, nous avons na voyage na poto te me kimia bana ngamba leki bana bamelaka miliki. Kana masangwa poto tombo le kwa saka sima. Papa nga tricot, nga tuka echo. Obunga te bana batonda mingi. Ni nduki tina salon. Bolala. Tina mesu. Mama te, ba ejana abetaki ozomon. Kotonda sikeleki tala nalo bana makambo sérieux ko pe omoni vi ozo pesa nzambe foti pamba nzamba lingyo ko nikebele kota na ba document kolom kilota la place chaka yo ndoko na valeur na yo valeur na ngesa ba ndeba bakata eza injustice te yake eza injustice te eza don nzamba ko kinelo sa hôpital o liaka mabe maboyo ko hôpital et là bato ba barate ngona baza ba igno oh nalo bana makambo mike babiso yo so hotel pendak Bidje, nga sobo George nga pena bana bo mwana tilelo. Même dès qu'il y a pota ko leka ngana santi. Na yebisa yo. Mais na opile kaka. Misu makasi ndogite. Nek ya poto. Oh ya. Nga mo na bingola na mila milikite. Nga miliki na ngeza kini nguba. OK. Nguba 100 francs. Na chaka kana kopo wana main rouge. Olo kwa balingele dindaki bato so babiki likolo. Ba te pas te para. Wana nguba. Et puis so na lipa mulai. Na melango mbang te pongu be kosila no soki ye carte na fuilo ko se ya bo zonga 3 na be na moko yo mela chio na calcul posti sali tala na pesa ba document sérieux so yo kinga na fournir ba document sérieux so yo kinga Congo za yo kota lola au 2022 février longo la souci en pas na souci qui n'est pas docteur a fongo longo a chapembe donc ça mutema lokwa ki yungulu et simba te foti na ngate na fursa kana suki awa yangani nini so bo wololi ngate bo wololi mutasala ngana sala ko boye où est le mal dans ce cas moi donc on a pas ce conseil voilà chaque vie est na catégorie okuta nango boko finga nga bolola lia kate me moi si moko lela kande na kapia kalelinga makasi libala kuteleki film no ya novelas mobala lokuta lokola nga mwasi atinga manga kokamwa nakolaka ye soso bana Thompson bakatana moi ezo bango mingi bakatana yo na mamarche yo sola ne to comme si moi loba mi sata mo lokola éponge pas le petit na loti ndoto moko to voyager na lito ko oloba nini sakana yo ba document dala na opesa ba clé. Très bien. Non, fournir le document. Kolenga, so kolenga pesi bango monela yo. Ya moninga, na za toujours bien. Et simba te na senganga te bachanga kucha. Na za 2022 to koti. Match ezato za na suka. Bo wololinga pona sali nzadi, mais na suka comme na ande ko na marquois vie. Yeba place oza. Sala attaquant.
et puis son réussi ça va na souci ça ba tunza ba pesa yo très bien et bela mibali ba kosanga mapamboli po ba négliger basi na bana na lo ba clair au priorité et ko ta en archive so yo kinga bien très bien mibali bele ba mitema mabe ba négliger ba lo ba na vérité a négliger moi si na e mais moi c'est pour makanzo to po ya zwa so ki moi si pas za mabe moi ti so ka za mabe o ba ndeko ko indiquer so on mani moi ça ça mabe maso ki mali ba la te alingi yo et na point moko pesa ki accepter ye pas férié ya ye et facile to so ya alingi ye pas fungolo ya ye très bien na lo mama kama mike yango wana tala comment ba nyongwa ndako futite bana bazo ki de classe ba manka mais yo chaque jour na kuiti mbonga bibamba me ko le bebele ibala to za tala bando uchama si bitu ya kota na ndako même mboso bakange na singa na zero batika ta tuna ta na lupango algo la fête abimaka te so kuti moi si propre siliki angaka bima wapi ibala lele denga lamba ina mesola milinga makoso tipo ko kute nango non aloba olokolo tanga mwasi atanga te mwa yoka yo ezate o mwasi aza illettré mais naza illettré linga ngande ndengeni ibala lelo o ya koloba nde bandima o ya mwasi foka na manka fele kan examen d'état maloba bandako na yebi comment la katia quartier moi si na yo amoni ndingo ye abimisi mutabi sano kite bando gangele po moni ba fia pembeni ba ko pese valeur ndenge nini nazo ba makama mike yo moko zo kitsa nazo ba na yo moko zo sisa moi si va valeur tangu yo ko kenda tikali ba ko pese valeur susu te baba katala o tala na lo ba na makama o na pese cours o kenda renfoutement pamba renfoutement ça na problème na oté sata tuna ba tunenyo bo kanga muto yo ba sata to yebi eta maintenant le magasin envoûtement au mi créa yo kelanga makamnation bisayo o za tolia pete 2022 so yo kinga changement de fréquence voilà changer attitude makambe changer l'équipe so beta na 7 simbi te bakenda na 1 na 11 mata yo tingami kaka bandeko no hizo makama mike so yo kinga na pousse ba piste et puis ko nuna ba tiela ngo budget na banki te ne ba tuto bango ba nuna so même ta komi paka banga fois 100 bible la li wana bibliothèque akena nchiki te expérience le kiko obi expérience na musala le kimu tatangelango OK makamna loba so zo kanga boboy to la ba parents na ba mnani tandi bokwe ne chèque comment yo mwana yesika mama na papa ba peso conseil et d'abord ce que tu va tangate aussi ba camarade de français pesi bango musique le babot tango kenda na makama mbongo na fi bokufaka avant après ba koko papa bibando bandoki e ba konyata conseil na pia yo tala so yo kinga na fungula bino pete longola distraction peso ke na difficulté tantôt yo d'espoir à famille ko tala ka niveau vieux so menete tala ka courage ma pension na tala ka lobby quand la vie corne ça le comme na 55 ans nzote lingele mba ko bomba ngo wapi so zo mamna loba on a ba no sérieux très bien ba tu achevi na masekia e bele ba ke bamboka ba pa ba poto famille te mbonga malonga te a coach esprit ça gueule on a kufa so na koma courage na commissaire poto Pasteur John pona bato bazaka ba complexé pona yazo mona po réussir lelo il faut qu'il ne poto il faut qu'il ne Dubaï il faut qu'il ne Turquie wana na bato wana na boité ezaka ba ambition mutu na mona mutu mususu kisa sesa été pesi mba fa kende Brazza akepe simbi bangaya kisa so mona e bimisanga mingai ndeko mingai penza ngapi na beken on dirait ba kosanga na za congolais on dirait na za tchadien on dirait ivoirien ndeko na kisaso na mona mona mbwa na lo banoma kama mike na tambola ba makolo moko so na expliquer e ko sata situ rapoto na makolo kaka ngati na kokufa depo makolo kozaka na stop ke loreya yeyo yo tambola ya référence c'est ka échanger so na monika monument na komi OK wana so bana sapi na mitende isuka na matango na monika kwa échanger la direction ndaku ya yango kitamata tina ko yo mutaboya bisi atopenga 2000 francs tinga na rabis na okanga guchi azonga na kene makolo ke ba je pona batira ka école ko malo lobby na kenda ti bangola na ko sote ko sakana na vite Zambe soka proclamer jour na etika. So na bilaki betape ndelo na kota mabeni. Donc vifo oyeba. Ko tambolonga na tambola so na betelo kondimate. Référence ka échanger. Donc on a fongolo ba vrai. Et na ba réalité mususu na ko boya so ko pesinga ticket na so boya ko misanga na rabis. So ko misanga na rabis on diro be selinga ko copy.
na ba no ena ba période sombre ba to bakuta na ngonde na ko chola ka mutu na vite na pe conseil ko lo ba répéter que le kwanga na tanga ba famille na biso batanga te na lingaka bango te au côté ça rankine bi presse ma pamboli ko yela te très bien et belé ba vidan chic ba tika na français on corriger information na politique mais on dit que l'ango n'est pas exact et belé to mona bango sous-estimé ba tungo manka le lonzamba fungola makambesha change fi wana mona na quartier na bino ndumba le zo libala moko soko tali ko kama na ba tuka vierge baba la te na viso bazate na lo bana polele ngana mona kata liboma moi liboma so mona liboma aze école munene soko lingo bebo monika liboma na obanga na kokoma so na saka na kokoma neti ye na to so comprendre yo moi na vie dosé 2022 ana lobi mutu to satan fungola ba branche longola soni ko bonge comme dans toutes les catégories et ça sur ya karaté so ko tangi ndo ko bunga ko tangi comme nango bien so que simbi gloire à Dieu pour bela ba université ba sisi nchiki ba kangami na ko kwa mbu embouteillage sortir ko mu muke ya on a se ba chaque fois mikolo côté ko simba kende ba challenger surtout côté que la kende ko buka na te de ko nanga na peso ba piste clé ngati na zawa na ibaneka no za challenger na ko sauter na buka na ka jamais na copie tout ça lo bana kende ba boyinga to ba bengani nga wana na sentir que na coupa bete na kende ki ba bengani nga mais que na fandika boeti te a moins que na forcer na moni que période ngo simbité na comment pe moanye na beta de ya 2 ans na que no fandi la passer mo bakata ka suki na salon ya kati moi l'art to sauver to koti malewa na ba no pelele pourquoi na comment na kwa goy na sentir que période na ngate frame so ko forcer ko kufa et bien ba jeune baby temps oti mosusu pia keleki biloba lo babato ke bata mana sododo akantaka so meka pa bata meka ngeli libela kepe mutalibe ya libela pala muka contrôler fait comme trop tard et chez nous abeba au dérouta ya moni garder bande et chaque koya seka garder bande langwa garder bande zamba ko faire sortir yo ato priorité loko c'est que là munaye on tike le sortir so garder bandité on quoi l'échec na fungo frère voilà ko boya quartier quotité makamna banga mabe c'est pela na pas mona que lingi quartier mako kota na busoto te pe bisayo za libanda et makamna ko facile na loba ndeko na ba no clair na vie vivant le kwane tiko ato za espoir te vivant le comme si lobe ko simba pe simba ka OK Congo le so tali ba jeune fille belé lelo ba mikabi ba juma bala moko ya loyenge et puis bazo mi bala bango moko te mi bala bat so ozana alliance te ba ko kimote pia keriye ye so ozana alliance azo forcer o teli te pe bi ka so paradi a moi sikuna ndo se ko futa ngape mala okuta be skolo ko abiso yo ko le maneki te yo lala na lobo ko lemba ma ya lobo sukalo esangana na ba loso bala sango place moko ko kabola ngona libanda to na libungu ko yeba dala Pasteur John actuellement est-ce que Nzambe za na Congo à partout quand Nzambe zo vivre makasi nde en RDC sérieux oui ya ma sécurité likamba Congo za Nzambe te mauvaise foi na sepela kana yo mena lingi yote to so la pona sepela na er kopiko ya bo lingi na la sakina lingi yote o pia kopo mutu mususu na ko zambongo pona pia o kaka comment to ça le pang to ebani te to kuta to pesa nimbote ngana lambite zo sepela na mutema tema mabe pona bisayo congolais na lo banoma kama mike très bien congolais mututé er bange bazo kemba ya so mona ngobu or rien vraiment na mboka so bange ba okemba yo sale souci ngana si pourquoi bango te so sale passe surtout comme na niveau oh makambi ko changer na minute ça ta za na Congo te motema mabe na biso mo ko tu sataka la minute nga bongo na motema po passa Congo comme sale mawa vraiment voilà j'ai bien Pasteur John Togomi na biso na suka alors dernier message na yo na bato ba otala yo numéro de téléphone na quelques dédicaces bato to ba otala ngana lela bino tout fort voilà que 2022 to la pété ngo Nzambe aza bolingo a commission lelo longola souci chespi na moi et simba te milinga zoba zalaka te kopi na ngande boyebi te bopesinga faute ce pe na bimite ne pas que na goy na zami kolongo ta mort na ko sala ina ne désert ta mort yo ndo ko jijenga mais kolom ki lebini na okanisa voilà po yo kolinga ngate ko lekanga moko na te so comprendre très bien chaque mutu ay ba place aza ami bimisela yi na lingara bantu tout chaîne na biso ya Alice Mibilu TV pour s'abonner massivement et pas yemoko Alice Mibilu comment na yewana et bon yomoko Arcel Kitoko Arcel Oumela cameraman na biso Victoire Likunde Batika yo ba tutu bazawa ba mbote belé
vraiment Eric Manzaka Oumela base en majuscule Marco Loko Mobile Blessing en majuscule na Irlande Papa Manuel Miyu na kuti yo Oumela Papa la yo aux États-Unis batika yo vraiment numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment dans les labels tout fort Zamba Pango. Voilà, merci beaucoup, tout est bien qui finit bien, nous sommes arrivés à la fin. Je dis merci à Benita, Belinda, La Verte na Birmingham, merci à vous. Merci aussi à Marlene Landakana, moi c'est Kitoko na Birmingham, merci à vous. Chantal Miezi na Birmingham aussi, je vous dis merci beaucoup. Maman Jeanne Katumbaï, mon abandala solo en direct na Londres, merci à vous aussi Kapinga. La femme de l'homme, merci à Madi Wembo au béton, merci à Elton Diogo R9 na Brésil, merci aussi à Moïse Abisco, Alain Lukoji, papa des filles, famille de A, merci à vous, merci à Glody, Makiona, Autre Madi, De Castro, Master, Papa Fleur, merci à vous. Continuez toujours pour s'abonner à Alice Mibulu, vous ne serez pas déçus. Quant à moi, je vous retrouve très prochainement à inviter, pourquoi pas, dans le numéro, je vous dis bye bye.